Kanda mpo ndenge nazalaki po ntango nayeka nayoki nayoka ya kanda biloko ya masisa neti mosusu oyo ebimi wana ngam nabombi yango omona ngo teke ya normal te. Bapanzi nyonso, bapanzi nyonso, bapesi bazizel, bapesi mazizeli 5 sac ya semoule na 3 sac ya loso na 2 sac ya sucre. Yango wana oyo bapesi, oyo bapesi yango wana. Papa, esengaka pasi kana okoka te na nyonso ndenge eleka boye na biso bato bamea biso. Bonsoir, yoza nani? Nga nafandi, namona quartier nano fan club adadi, mais chose bizarre vraiment, depuis asala ezala te, ezala te. Take mwasi nga mpe na parent na mpe mwasi elo basali ye pene ezala te. Mwasi alelaka mobali na ye, bango bapesi ata na mobali ata pendant une semaine, bapesi ye tango après 2 jours obengani mwasi na bana. Ata bino moko, est-ce makambo oyo eza normal? Ye nanu wana nanu ndeko adali baye bayebisi Gisele na ye ya na dali ya mobali balala na kati ya chambre oyo ya mowei. Ye nanu na suka, yaya mobali na suka atia Gisele mpe katikati. Eloko nini bosala fi ya bato babi? Soki balali oyo akomona ntongo ayebisa bango dadi atikali 5 bana, so balingi bakoma mwana mwasi na susu. En plus totuni bango, babi bayebike dadi abebaki yala nene mobali arépondre biso nini? Soki dadi abebaki, soki etali bino yala oyo mobali wana yebi identité te, forme mpe autika mboka mpo identité na ye te, forme mpe mpo autika mboka. Bon, eya beya désolé, makambo mama Olive, pardon, motala na ka mwa mwasi oyo, bandeko bamusika oza soso mwa mwasi po bana na 5 otia bango wapi? Bana na 5 otia bango walaya libala, bana na 5. Baza na problème te moko ke yango mosi asalaki? Baza na problème te. Yaya mobali ayebisi biso boye, dali yaki na basi biso eza basi mibale, ngai ayebi naka wana mosusu mwana yeba ye eza te na ye eni yanga ayebi na ngai te, ayebi ka Gisele, ngai nayebi na ngai te. Bango miso makambo makasi te, ayebi na ngai makasi te, ngai nayebi ye te. Me ye monoko famille yaya na bango alobi abiki baza so na basi mibale, mbongo ya garantie wana soki 1000 $ etikalaki, baye batika mwasi afo ata 5 mois ayela mobali na ye bombongo na bosala mabongo ya bayere wana bakobenga lokwa mbwa te. Tozokomesa bakobenga lokwa mbwa te. Bongo mbongo bazwaki, bazwaki matanga, mabongo bakonzi.